Bonsoir peuple congolais. Bonsoir Bande Konanga, Biscagnos Bozoami. Nous sommes à la live, on a moins retard moqué parce que na outil qu'on passe week-end à Bakokonanga. Donc, na zone qui a Sikoyo. Yango wana. Na lobaki na okola la boite fona sola na bande konanga ba Congolais parce que ça fait longtemps to solo la lisusu te. Donc yango wana lelo na ye kosola na bino na lobi penda avant ngana lala fona sola na ba Congolais. Vraiment ezo sala pasi na mawa niveau congolais to komi kokita trop bas. Trop bas. N'ayez qu'au lobela sur l'agression de notre frère Christian Bossembe, Oyo Aye Awana Namikilia Poto, et puis Bande Konabiso pe ba Congolais, Oyo ba Bengami Penza ba Congolais à solo solo, ba agresseye, ba bétiye. Bande Konanga ba Congolais, et le mot na ina loba na sina loba yango déjà kala. Oyo nyonso tout bandeko na biso ba kombata bazo sala. Soki bazo kanisa ki bazo sala ngo na profit ya peuple congolais lokuta. Bazo sala makambo nyonso tout bazo sala na profit ya ba autorité morale na bango. Parce que lelo ndenge toza na mboka na biso Congo wana. Soki vraiment toyebaka makambo ba politicien ba sala kana sima na biso ba peuple congolais nde mutu moko ta ko soutenir ba politicien wana mutu moko ta ko soutenir bango mais di fait que toyebi na biso te congolais to koma na biso batu moko di pour pouvoir o ya 18 ans na kondana ka pouvoir o ya 18 ans c'est comme si ko longola biso mayele na mutu po soki to mona ba professeur ya ba université bazo tambu sabango na kinga kati kuna lokola ba mbwa. Donc pour vous dire que congolais to kita trop bas yango na ekoka musanga te soki lelo yo boye ndeko na biso congolais Christian Bossembe aye na poto bino boye bo agresse eka musanga te eka musanga ite parce que biso ba congolais to koma na niveau ki buzo ba moko to koma nango non. Or, il y a toujours un pour la libération, ce qui peut la libération à Congo. Il y a un Congo qui peut libérer combien de fois. Il y a un Congo qui peut libérer combien de fois. Tu es bagaté. Entre-temps, tu as un Makambo minene na Congo. Tu as un Makambo minene au Penza na minute. Congolais, nous sommes toujours à la focaliser. Na Makambo zo le kapuna na kisasa tete. Te biso tozo lande langote. Doki mutu nyo soto. Omoni ya honga na zo loba. Ya honga na zo loba. Lelo batwa loba ananga. Ah Astrid. Osute na kamo konja mboka. Lelo soko kena kisasa. En tout cas. Oko zwa poste. Na epsa abato langa biboza maladi na mutu. Batan o nyo shtunga na eko sala na poto awa. Doki nga moko na poto ana luki musala na ngate. Na mi bongi si te pona bana na nga ponga na kinoko na ajonga na komi nango. Pona kinoko luka musala na Kongo. E loko suke zo tungisa biso ba diaspora ya poto yango wana. Loko la Kongo wangwe koma nango chance loko pamba. Loko la Kongo wangwe koma nango doki. O pena na bi chance loko pamba. Yango mutu nyo sozo kanisake. No. Nga ipe lobi. Na kuipe kokoma kingandi. Nga ipe lobi na kokoma kingandi. Oki tozo bosa na. Plasi nini mboka na biswe uti. Na ndenge poto koma lelo o tozo bosa na. Kongole pona nini tokomi na nivwa kibuzo baboye. Kongole to bosa nina nuplasi oto uti. To bosa ni makambo biso to moni na Kongo wana. To bosa ni. To bosa ni. No. Diaspora. Tozo sa. Tozo sala soni biso ba diaspora. Yangwa na papa we mba yemba ka. Dernier coup de sifle o nga na zelaka. Soki na yebaka mama. Dernier coup de sifle o yangoyo. Na ba ajo to komi na po ba.
tona ba graisser Christian Bosembe ba ko ko sala ba papa ya Christian Bosembe na ba age oyo bino ba papa oyo bo bo agresser Christian Bosembe soki bozo kanisa ke na Congo wana batamayele bazate na Congo wana bana na biso ba étudiant na biso o batangi donc ba ono so baza bazoba bino nde boko uta na poto awa popo ke no bungisa Congo wana bomiko si do boko tika na kaka na en oyo boza na ngo wana ya kwa agresser ka bato na ba autorité morale na bino neti ba fayulu ko tinda ka bino bo agresser ka bato bo sala kani non bandeko nanga ba congolais fote ba place nini mboka na biso ewuti na place nini tokomi ko kende congolais fota la politique kutuna loba ba opposant bazala ka lisusu te na mono ndire papa Etienne Tshisekedi banda akufi akeyi ondire amemi na opposition ake nango ndenge tomona kake musicien soki papa we madenga kufa amemi viva la musique pepe kale amema empire bakuba Luambo amema ok jazz papa Etienne Tshisekedi amema opposition ake nana ona samabile opposition ezate bande konanga obino bobeti Christian Bosembe bomiko si omoni act obusali ya kobeta Christian Bosembe kala mingi te bokoma bandoki bokoma bandoki ya kopumbwa na butu parce que bozala dessus bozokanisake atika to sala boye po lobi lobi fayulu akoya azubo konzi biso to tozo ba poste bokozala dessus moko nanu bomona te na mokili bokozala dessus bande konanga ba congolais oyo to kosala lelo yo ezali na profit ya monguna monguna ndazo sepela parce que pardon c'est comme si monguna a atteindre objectif na ye ke ba congolais ba kabwana ba congolais ba bunda biso congolais banda mokile banda to tikala kozala na ba n oyo te a part ba to 18 atango ba ye nde ba koti biso n oyo et puis na ba opposant ya fwati oyo baso kotisa biso n oyo opposition ezala ka lisusu te papa Etienne Tshisekedi amema opposition na sa mabele akenda nango akenda nango opposition onga na yebaka parce que mingi tozali awa toya na poto awa elo banango bato balobaka kisangana sangana eza ya solo mingi toya awa na poto to yebani te mengai soki lelo nga na tele makara lobaka parce que ngai banga na age ya 25 ans na sali na palais de la nation na yebi ba politicien opposition wat opposition oyo ozomo otali deja un opposant abangisaka un opposant abangisaka soko tali ka opposant bo olengi yo moko obangi ba opposant soto yebaka otali net ba papa lokola ba kibasa maliba papa na zakira no costo do soko tali ka boyo moko oyo kina no somo oyo ki somo ya oyo ki somo bato lokwa ba Christian Badibangi ke son nom repose en paix tango azalaka na IDPS papa ona tango azoloba yo mo deja obangi et puis tango roya pa maître na bango papa Etienne Tshisekedi ya lo barate abima kapete amona na kapete amona na kaso ki marche ezali ke ya bima abimi otali poso ya muto santi ke muto abima kate alobaka pe mingi te ezate o tozo mona o ya ba Daniel Safu ya ba Fayulu Oma Doite partout personne n'a ekoloba ke opposition ezate siko bino oyo bato bozo ko beta bato wana poto c'est parce que nandimite bo resi ba vina bino a
Si on peut avoir réussi ma vie, on a toujours un bon discipline. On a un bon salaté. On a un bon petit chrétien. Allez, lobby, lobby. Félix a longué. On a un bon kéi. Allez, bon jupe, bon konja. On a un bon pété. Allez, bon jupe, bon poste. Pour la Congo, on a batamaye le bazate. On a un bon campus. On a un bon ista. On a un bon wapi wapi. Donc, on a un bon tout. On a un bon bon batapoto. Tout ce qui est tout ce qui est là, c'est la diaspora na minuto, ezali haine. Haine ya mauvais goût. Haine ya kotala ke osali 40 ans na poto, otali penda yo moko otali penda boye, otali gauche droite otali penda boye lobi ke oui, na sali eloko te. Siko vomena na djembela na ki combattant oyo po lobi lobi. Tozwa poste po nga pe ba pesa nga poste me boneni boneni kongola sa fungoli misu eza la kongola ki sasa eza la kongola poto to sito fungoli misu posa na biso eza la ki kanamba kende makambo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo l'homme selon mon cœur bénédiction du ciel azo sala kongolais soko moni angote se ko amutema mabe. C'est quoi mon thème, ma bé? C'est quoi Zandoki? Ma kambwa minene zali koleka na Congo. Toyoki a ta déclaration, moko ya ta ya soi-disant opposant Toyoki a ngote. Mwanga, soki mwanga tututu, soki mwanga tutiti, soki mwanga tetete, mwanga chikiki, soki mwanga tututu, soki mwanga nani. Un député national. O balbaki ke intouchable. Ye ba ko touche yete. Chouchou ya ba occidentaux. Mais Félix a touché ye. Bota la mindele ndenge na minito yo. Royaume-Uni batindi ba ministre na bango. Po ba ya na Congo ba kokuta na Félix Antoine Tshisekedi. Po ba libérer mwanga chuchu wana. Félix pa lobi niati. Sarkozy, oza matoye lokwa mwana la paix, ayaki na Congo wana, pona kaka makama mwana chuchu, soki mwanga chuchu, soki mwanga chuchu wana, Félix alobi niati. Ba Congolais, wana bozo lobelate. Be, eske, jusqu'à quand, biso moto kwe bateke, ba politicien oyo, ba zapo na bango moko, ba zapo na bisote. Normalement, ndenge bakangi mwana chuchu wana, soki mwana chuchu wana, normalement. Ndeto nga to ka ba déclaration. Ya ba soi-disant ba opposant ya mboka na biso to nga to yoka yango. Mais jusque là to yoka ngote likambo grave. Ndenge na histoire mokili, Rwanda koki ko agresser biso te. Rwanda koki ko agresser biso te. Mais biso to koma kaka nous sommes agressés, nous sommes agressés, nous sommes agressés. Pourquoi? Parce que il y a des occidentaux derrière tout ça. Et le lo Félix Antoine Tshisekedi a telemeli bango o biso nyo surtout tozo mona na misu. Mais mutazo lo belangwaza lité. Le lo bino bo mona po Christian Bosembe aye na poto bo agressé de toutes les façons. Bo kamisinga ité parce que zandenge na bino. Eza ndenge na bino, boka mwisinga ite, Christian Bosembe, pwa koma plasho ya komi wana, ba pesye kadote. Christian Bosembe, ju plasho wana kadote. Christian Bosembe, zana parkour. Mwana mobali wana soka zoloba. Mwana mobali atanga bane ko sala, meme atanga bane ko sala ba emisyon na ye. Ti san ke, kelke vraiment, azana bagage ya kotonda. Ezate o abiso o to vanda wana poto, tolo baka français ya bana. Ba papa na ba mama o bo totonda nya wana poto, tolo baka français ya bana. Tant tolo bi la, mwana lobi, non mama se le, voilà. Oye komi ki mute mama be, komi ki ndoki. Kongole, soko kanisi ke ndenge, ozo sala omi bengi ke yoza kombatan. Ke o agresse ndeko na o Kongole, o sali ango na profi ya munguna, o sali ango na profi ya ba Kongole te niat. Bozo sali ango bokanisi ke, ah, bato to zaki na bango na poto. To banayi ko sali na bango ba misala awa,
Tubaneko baluka na bango boye lelo bakeye kuna bazu ba poste biso pe photo bunda to sala nyo tupo bango bakine biso pito kozo ba te kongola sa fungole misu bitumba o biso nyo to bundi eza na kisasa po biso awa na poto to bundi te batwa bundi peneza neti ba rosi mukendi ba kufa ba rosi mukendi ba kufa biso te biso to tambola kaka dégage Kabila dégage Kabila mais ezana bato ba kufa ba Thérèse Kapanga la ba kufa ba Mamadou Ndala ba kufa totika ba distraction congolais longwa na kata distraction trop c'est trop modèle o Félix Antoine Tshisekedi a coûté limboka wana modèle o ya joué limboka wana ah non congolais bino bolingi nini bolingi nini nde bozawana bolingi nini hmm? Bolingi nini bolingi ke Félix aye abeti ba bâton magique pam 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 boalo kuta boalo kuta bozalo kuta na loba na bino boye na ba regret na mutema na ba regret. Oui. Na lo banabino na ba regret na mutema. Parce que trop c'est trop. Ferme la porte s'il te plaît. Oui, ferme bien. Na lo banabino na ba regret na mutema. Trop c'est trop. Surtout congolais à diaspora, tu comme il a un moko toya poto mundi la pesa mutune surtout opportunité à kosala tant yo o vandeli bilamba o vandeli masanga na babar o vandeli kokene ko telema kana ba na ba bistro hein ba benga oni ba maison africaine kolobaka ezana pa tu msusu bazala ki wana pona ko travailler lelo osiko nzote komi ko lemba bino bokomi ba igri bomona butu bwebo beti bomona butu bwebo beti tete ba passe na biso to pesa ngopa ya batu te biso moko awa na poto to kanisa ki ke poto eza mboka ya paradis ok poto eza paradis te mundele apesaka ayebika zo zwa koto to kanisa ki biso batoto ya na poto to kanisa ki poto ya paradis tande to komba ndoki na to komba ndoki te to koma bandoki biebie y compris na ngai. Mais ngai te tongai déjà na sina mi yebelaki. Botala ndenge to komba o ye komi kindoki. O moni ba musicien kaka obino bo bandai ko pesa bilamba. Ba musicien obino bo bandai ko pesa ba mbongo. Bo monde ba komi ko ko défi bino art. Lelo bo komi musique ko beta te musique ezaka ka n. Ezaka ka n. Ba musicien ba yembela biso dernier coup de sifflet. Kindoki yango tukomi bandoki awa na poto. Tukomi bandoki. Tukanisa kike. Kisa Afrika kutika la kaka ndenge wana. Biso pe tukuzala kaka awa maya moto, maya baneje. Zoku wela biso te. Tukomi siko bandoki. Yango wana. Omoni mwana batu. Bino batata obo beti kresa bosemi. Kresa bosemi koza mwana binuti. Me mwana wana. Ba para na ba tangisi na mbongo ya pasi. Ba tangisi mwana wana komindenga wana. Aya na poto bo agresse ata soni te. Bo yoka soni ko. Bo yoka soni. Ba vi na biso a na poto. O resir. Gloire à Dieu. O resir te. Kolati sa ngo moutu te. Tu comme que là tu as pas malheur na biso pa ya bato. Oh 8 millions de morts, 9 millions de morts. Bande ko na biso bazo kufa. Tete. Tu tika lokuta. Eza N. Tamu yo le kisita na yo wana poto. O le kisita na yo. Pona ndimite. Moto pena za na salaire. Neti biso na Suisse. Moto za salaire ya 8000 francs, 3 et 4000 francs, 5000 francs. Ake no luka moto po beta moto, a osala ngote. Po ato za na mboka loi, a osala ngote. Ngana kosa la combat nanga. Oui, biso no tout toza ba combattant.
Mais tout ça na tant haut tout ça là qui combattant na biso. Bolobara na beni mais na beni bato ba bina ka ba melaka. Goma kuna ba vu kitaka tout le temps. Goma kuna zalo kwa petit Suisse. Na beni kuna bato ba liaka ba melaka ba tambolaka. Biso awa na poto awa tokanga melaka ka beni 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 Tosa na mutazo bunda po na Kongo na minito Félix Antoine Tshisekedi azo bunda ezo monana azo bunda to moni Macron aye a Félix azo ngi na place ne mais ata mutu moko ta lobeli yango bo mona bo sembe bokeko bundisa ye oh ba papa ki kombata na bino e komi ya soni ya salite ya bosoto. Bozangi bargument. Bozangi bargument. Soni zo sala biso ba Congolais, surtout ya diaspora. C'est vrai, et belé a to leki se tango. Na ba théâtre, na kokotaka na ba Facebook, kokotaka na ba YouTube, ko ba donc to leki si. Distraction open to zaki nango, ya musique, ya nini nini. Siko musique ezate, siko. Ma boma ya omoni air moko tango ba concert e bandako beta bato bazo ke mo ba concert moi li bata ma boma ebele ma boma na bangezo kita siko concert ezate e distraction moko ezalite siko bata ma boma ya solo solo ba lamuki kindoke telemi boza bandoki boa bandoki so bokanisike o bino bosali to beteli bino maboko elaksika ka niveau o bozana boza vraiment na bassesse. Boza vraiment na bassesse. Bosali soni. Bino ba papa mikolo pe bosali la rope video bozolo. Oui binga na zo comprendre sur congolais te. Ba déclaration net tolo ba net mutulo net lo kwa Daniel Daniel. Même ils la peine na Congo ango. Mutulo kwa Daniel Safu. Hmm? Eh! Ate. Na mobuto ndenga amema batune nyo soto. Papa etienne amemi opposition. Unige mboka mwe tika lika kaso kindenge na okomprante. Makamba bien toko mo na ngoli susute. Se malheureux pour na peuple congolais. Se malheureux. Mindele bako mbeta batour na Congo wana. Po na kwa ko negosye liberasyon. Botala nano, hein? Botala nano. Toke ne pa eto zon. Bakanga ki kamere. Kamera kote ki prizante. Me tu muna ki ata mundele moko ta longwa ki awa ayaki, awa longwa ki awa na in Europe, awa pwa kene kuna pwa kene kusenga liberasyon ya kamere. Tu muna ki te? Me mwanga chuchu, raso ki mwanga chuchu wana. Botala, deja Sarkozy aye, elongwe Sarkozy siko yo, ministre ya Royaume-Uni azo kita, Félix pa lingite. Félix azo, adok, Félix alingi kutu te. Mais mouta ou l'obéra mwa zate. Peuple congolais l'ongwa na distraction. Bo kanisate ke ba bêtise na mno bozo sala wana poto, bishon yon sotou, toza concerné te. Toza concerné te. Toza concerné te. Eza na batu oyo, to lingi mbo kanabiso ezonga na rai. To lingi mbo kanabiso ezonga na rai. E pi ba verite o Félix Antoine Tshisekedi, azo bimisa na minito. Peuple congolais, c'est comme si tu l'as pongi. Tu bi mena kindoki to komi nango. Eza a bisoté. Qu'est-ce que vous sembe? Il n'est pour rien. Il n'est pour rien. Asa, asa na parcours na ye. Oh, le komisye place ou ya komi wana. Le lo bo kaneli, et même Israël moutombo. Bo kaneli batounyo soto. Alors c'est que bon quand il a pas congolé nous surtout même la bus n'a pas congolé oyo ba bazana na diaspora bon quand il a bus nous surtout mais boye bak boza minoritaire boye bak yango boye baka honte à vous soni batata mikolo toko la la te, toko yako, toko ya, toko kanga ye, toko beta ye. Après ko beta Christian Bosembe, bo zui trofe nini. Eloko nini salami après ko beta Christian Bosembe.
biso bato toza wana pona vérité tokozala wana parce que toyebi esikani to uti esikani tozo kende nga mutu lokola nga street nde nazawa na moite mutu akoyebisa nga ke kende kisasa okende kozwa poste nga naza na entreprise awa na poto na entreprise awa na poto na kene kisasa pona kene kozwa po pona na kisasa kuna bato bazate honte à vous. Honte à vous. Bobeta papa kengo adondo. Elo koni échangea. Elo ke kam sabiso ezate. Elo ke kam sabiso ezalite. Ba autorité morale na mino ya en. Kongo wana eza deja racheté. Félix Antoine Tshisekedi de temps en temps qui bo continue apesa ki Kongo na maboko ya Nzambe. Congo est allé racheter. Bonsoir, Duf Noir. Congo est allé racheter par le sang de Jésus. De haut, nous sommes tous les deux pour ça. Volonté, nous avons mis des choses à la Congo. Même si nous sommes tous les deux. Général, ceux qui nous ont, ceux qui nous ont, ceux qui nous ont. Babini, ça va. Nous avons découvert que nous avons morgue. Na kati anda kwa mutu. Me biso ba kombata awa. Na yu kata deklarasyon mokote. Kongole fungola misu. Kongole fungola misu. Fungola misu. Bando ki bako mi komona na. Kongole fungola misu. General Inumbi bakangi. Ba foto. Ya chebe ya. Na kati ya ndako wana toyoka ta declaration moko te mutali boma oya ya Daniel Safu oyo ayeko linga mwasa pembe tanga komi député tala nanu mutu moko boye te pape chene omemi opposition na sama bele pape chene memi opposition na sama bele walai bilai potango zo tala ba opoza ya mboka na biso. Badane saf baza lokola bata pusu na minitoyo. Hein? Baza bata pusu même ata na mouvance. Eza la tata, ozo tala, ba politise na biso akala. Hein? Ozo tala bata mayele akala. Ozo otelemi deva kamanda wa kamanda. Jera kamanda wa kamanda. O kokate. Otelemi deva papa liyaou. O kokate, o telemi devant papa nani o kibasa maliba o kokate. Baba ndeko kubangisa. Eza lokola badane bata maboma yango Kongo to kiti trop bas. Kongo to kiti trop bas. Mais avec Félix Antoine Tshisekedi toza na kondima na makambo o papa wana azoko sala pona azoko sala na minito yo. Mindele bakomi koloba bango moko ke. Bakoum ko condamné Rwanda. Mais toujours tout monde a ta déclaration moi soi-disant opposant ayé aloba a condamné pété tout monde était. Mais ah biso to va na poto bino ba combat fouati oyo. To va na poto mais ceux qui ça pour intérêt en mboka. Tout monde a na opposition na parti au pouvoir ba comme un mutu moko non. Pona ko dénoncer mabe et puis pona kolobela oyo oyo ezali intérêt ya mboka donc bino bokanisi déjà un toujours monde biso to lingi ba to boil ka ba règlement de compte pour ba tlo ka ba fayu loana ba sa ba ta règlement de compte a ko tala mais non fayu loana congolais fongola miso. Christian Bosembe, il n'est pour rien. Bobetiye, yewana. Tomonye, akufite, yewana zoloba. Bosali lokote. Message nangaka yango nangana epsabino. Bosali lokote. Kongole azaso kongole akalate. Kongole aza kongole o alelo sa fongoli mustokomu eba mabena malamu. Na minute au congolais nous surtout faut déjà dans tout ça dans focaliser
na procès ya mwanga chouchoura soki chouchourou. Pona minute obino bozo yebate, ministre ya Royaume Uni azoya pour akaba libérer mwanga chouchouana. Pourquoi mindele bakomi agité? Pourquoi mindele bakomi agité? Mboka na biso c'était kama kikala. Et le balango mon président Félix Antoine Tshisekedi moi na bato apesi mai na makila apesi na molimo na ye pona mboka wana Congo Kabila na bande na ye bateka ki Congo de toutes les façons Kabila te bi place a uta kite to monika mutu moka bimeli biso boy baye soyo ba pesa ki biso ki se soyo ni bata mayele nyoso tu mayele sili bango na mutu Kongole longwa na kati ya distraction longwa na kati ya distraction Kongole makambo ya minene zo sala na minito na mboka na biso makambo ya minene ezo salama ezo risqué pe makambo ebele Kongole normalement faut za la focaliser na makambo ezo leka na Congo ezate ke buko makwa agresser bata bato mutaye boye bo agresser ye mutazongi boye bo agresser c'est comme si ça va changer quelque chose non infiltration o ezali na Congo wana bande konanga nulle part ailleurs na monde entier. Alors, bato ba epi ke non, peuple wana, basa ba zoba, peuple wana ba bizengi. Ndeni nende bino, mwanga chuchu wana, suki mwanga chuchu wana, aza député national. Metangu, asalaka, ba deklarasyon na emusu, asalaka wana Kinya Rwanda. Asalaka wana Kinya Rwanda, oya zolo bela makamba Kongo. Me Kongole, nyo sutu wana bozo mwana ngote, bino ba komba tufi oyo. Bomona angote bino bakomba ntaba oyo bomona angote bozo bomande fo botelemisi lokwa so biloko nini toko landa ye toko beta ye c'est parce que boza ba faible c'est parce que boza ba faible normalement ndenge tozo na poto a fallait vraiment tozo la intégrer opposition na biso mundele a reconnaître ango Komba na biso awa, mundela rekonetra. O bino bosala kwa neza ki vuayu. Eza ki muyibi. Na ene sangani. Fayulu ndenge eza wana fayulu. Azali. Na ebite. Fayulu ndenge eza wana. Aza pona intera peuple congolais te. Poso azaki pona intera peuple congolais. Mwanga chuchu wana ndenge bakangi mwanga chuchu wana. Fayulu pena nga luba. Quel que soit nos divergences politiques. Franchement, biso nyo surtout. Tout se focalise dans na dossier oyo. Ya mwanga chuchu wana. Merci beaucoup na service ya renseignement mboka na biso. Biso to lembate. Ngana lobakango, je ne soutiens pas la personne de Félix Antoine Tshisekedi, mais nazo soutenir baction. Parce que naza réaliste, na bi place ni to uti, na bi place ni mboke uti, na bi place ni mboke tekami. Les autres sali komona batu bazoko benga mama di mama, soki mama di mama. Bota la maka mama Denise azo sala na minito yo. Bota la maka mama Denise Tshisekedi azo sala na minito yo. Maman Denise a se focalisé na bana, la jeunesse, éducation. Lelo boy, Olive Lembe, biso to moni mutu malam. Olive Lembe za lokola mikate bimi na poche ndokiti, pona mélanger makambo. Olive Lembe za lokola mikate bimi na poche ndoki. Botala na bambo onoto bazana ngo boki kotoma. Oui, ngana catholique, botoni cathédrale. Mais Olive Lembe mbongo ano yotoni cathédrale. Po bat ba keno kusambela ba chomer ba keno kusambela. Po na nini te botonga ba hôpitaux, po na nini te botongi ba école, po na nini te na 18 ans obo sala, oke kotonga ka bambi na cathédrale. Bien que naza catholique, mama, bo wuye biso te. Botala,
Bomo ni retombe à 18 ans, ndenge Kongola komu tema mabe, Kongola komi ndoki. Biso bata diaspora to komi ba ndoki, sans le savoir, mais to komi ba tchor. To komi ba tchor. To ya na poto, ba msusu ba sala ba 30 ans na poto. Ya wana koma wumona mutu soa resira wana poto mona, bat ba komi le mutema mabe. Siko na eko comprendre, ki mutema mabe ango eza dia kwa, eza dia ba kalkil bo osa na mitu. Bon, mon ami, ah, Christian Bossembe, 35 ans, t'as la poste à Kominango, ngai bientôt 60 ans, nazara kabou, allez, tout kende ko luka, tout kanga, hété. Toko yanga noa, biso ba diaspora, toko yanga noa, soki, omi yebe la kite, toko yanga noa. Toko yanga noa, awa na poto, toko yanga ke poto, za loko la paradis, to tika bandeko na biso kuna. Ba vrai combattant baza na poto a na na Afrique a wate ba vrai combattant baza na Afrique ba tumusu ba tumba ma ba tumba ba toyi de pes to mona ba rosi mukende ba kufa ba Thérèse Kapangala ba kufa ba Mamadou Ndala ba kufa ba vrai combattant de bango wana obino bozo sala wana eza n na ki lâcheté ya obino bozo sala. Vous êtes des lâches. Vous êtes des lâches. Combat ya ngwanate. Combat ya salité. Combat ya solo. Combat ezanga vision. Combat ezanga carnet de charge. Soba tuni bino. Vision na bino bozo na ngote. Objectif na bino bozo na ngote. Kaka 8 millions de morts. Bate ki Congo. Bate ka Congo ona batu boni. Bate ka ngo combien de fois. Effort au Félix Antoine Tshisekedi dans la bozo mon angote kaka en bocheli boso bazoli ambon président na biso tala président alakisi français Moussapi Boué bolobeli angote bandoki bino bokanisi ki bokocha biso na kata ba bêtise na bino bokocha biso na kata ba bêtise na bino te ezali ke au sala 30 ans yo mo sala bilé à 30 ans na na poto ko katete ke na 30 ans au sali awa na Congo kuna ba ozelo ka pona ba peso poste eza la ba diaspora o bazo sala kuna na kisasa ngo eza la bino ba diaspora o bozo sala na régime ya Félix Antoine Tshisekedi bino pe ba mususu bozo aider mo konza mboka te. C'est comme si ba passe na bino nyoso tout bolimbo si disango kaka ndenge bomoni Félix Antoine Tshisekedi azana pouvoir. Ya onyo tout ba retombe auto komona. OK, onga na zaki nonka ko loba yango wana. Soki bino kanisi ke ndenge to beti fe nani kisabu sembe to gagner te bobimi ba l'échec. Bobimi ba l'échecs ya mokili mobimba bana mokili bana bobimi ba l'échecs ponga ibanda bino nyoso bolubaka na poto na mona mutu moka convaincre ngai te tant que bozoe ba réalité te tant que bozoe ba place de outité tant que bozoe ba infiltration oye kota na Congo wana te na mona mutu moka loba makamba solo azali te bino nyoso bolubaka lokote bolubaka lokote na mama biso ba Congolais photo sangana même ata Félix azali wana to linga ete. Faut accompagner pendant 2 ans naie, à ça la macabre qui t'occupe pour n'embouca na biso, de façon que t'osons à cas simaté. Bande de lâches, bino bokanisi, bino bokanisi que Congo ana, t'otu manosons à cas sima. Banzela ou Evanda pendant 50 ans, écoufe, mutango bungsango, Félix Antoine Tshisekedi. Tout profiter na 145 territoires oyo, azotie na biso en marche. Bwela biso kaka bateki Congo bate bwela kana ba makamuko oyebike no opposition anzala opposition ezanga mutu na makolo opposition bata maboma lokola ya ba Daniel Safu opposition a n opposition ezanga mutu na makolo bozanga vision opposition ya pambala papa tient à Kenya na opposition na ena sa mabele tala opposition si mandaku oyo ozo ya koloba nani
Oh, je l'ai allingué, Aza Sénégalais. Qu'est-ce qu'on a à foutre de tout ça? Daniel Safou, Moutalibouma, qu'est-ce que vraiment nous on a à foutre dans tout ça? Tant que nous avons un peu de temps, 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 nous avons économie ya Rwanda et comme qu'on quitte notre nation parce que Félix aboy Félix aboy oh bino bobenga kay marionnette marionnette c'est quoi aboy peuple congolais au lieu surtout à nos mots en hauteur bonjour là ça beaucoup mieux que là ça n'est pas un mot que vous capoto. Tu as capoto poto za mutu. Tango yo salela ki mutu na hote na poto après 30 ans ko komando kite. O bozo sala wana bokomi bandoki parce que bokomo sa ba calcul. 30 ans na sali na poto. 35 ans na sali na poto. O sali yo moko bilan ale ba fumi macho na mutu. Ba mususu ba bota miawa. O bota mi a français ka ya mulai wesh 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 wesh. Wesh. Wesh, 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 nasima, wesh, wesh, nye, kaka, et loko, izate. Allez, ou mi kote si, ya tika, loko la Congo, chance, loko pamba, tika, na Kenya. Ba na Congo, oyo, ba parent, ba saki, ba fonctionnaire, ba tangi si bino, ba na, oyo, bo sali ba université. Mboka wana, eza abiso nyo sotou. Mboka wane zaliye ya batu moko boite ke soki lelo bino bozu pouvoir bino de bo sa kamparete. Mboka wane zaliye ba kongole nyo soto. Y compris bana oyo ba tangi wana na Kongo ba etide na biso ba sisi na ba inikin ba sisi na ba nani ba professeur ba bimi wana fo ba sala. Biso to me mande ma yele o to zu ato kene ko kreyende misala. Ole to kene ko luka misala ba egri. Bandoki. Nanu toko mbandoki tawa na poto. Na krize ekonomiku eko tawa. Toko koma penado kiko bakaraba. La sorcière biso basi. Mi bal toko mba mi kombe le demon. Na krize ekonomiku eko tawa. Eh? Guerre ya resi. Bota la nenge Europe. Ekoti va na sécheresse. Boya bo vande la kaba social bo vande la kaba social bo linko sala te bo liba misala kaka au noir bo vande la ba social au jumon ke ko somba bitende bilamba o etonda le libuso na ba kavu kuna bo zo bilamba wana siko bo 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 vande sango liboso na bino bo koma ko solisa ngo o lie bo koma mitema mabe o moni mwana batu ya muke kresa bo semba ye boye me kresa bo semba tangi na Congo. Maye le wana mwana mbali wana zana ngo azuli yango na Kongo. Po biso tozo kanta kilo kwa biso mata poto to zali awa. Neti biso ne batu to zaba savan. Nye, to tika mute mama be. Krisya bo semi maye le wana zana ngo po akoma na place wana tangeli na Kongo. Abande ngo so na mbanda kaso guwa pangwana ti ya komi place wana na Kongo na poto te. Poto ne aliboso yango ya ye, ali mute mama be. Biso to vande ki ba konser ya ba kofi ya bana bomoni kofi ya wana akomi kwa ko denye la bino wana pototi akomi kwa ko somba bilamba azo la kisa bino bino wakati ya ke bino nde batu wana ko pese bilamba nyo so to wane zo sana traumatisme na biso ba kongole ya fuati traumatisme ya wana bokomi na mutema mabe bokomi na en bomona muta ningana te bomona muta bujete. Nazo répéter biso ba diaspora nanu to lakisi ma papu na biso ya kindukite to ko lakisa yango bien bien bino bo kanisi bo gagner te bo bimi ba l'échec ba papa ya bazo ba l'échec congolais longwa na distraction tala mboka mboke kenda ki soki bozo mona un député national non mama si j'ai amonga chuchu oh fuzala esa un congolais nous tout il faut ça interpeller. Congolais nous tous fois à la interpeller, bande de ba congolais. Bute ko makasi moyen loba mingi zalite, bana bazola la, bazana ba test.
bientôt fin de l'année, mais lobby na oloba tant on a un bureau nanga na oloba encore bien bien to kanisa ka ke biso o moni biso ba diaspora to kanisa ka porte za paradis porte a paradis ti lelo porte koti biso na masoko toujours ko kaso ko vanda te to ko mutema mabe bolimbisa nga ba congolais pona mo o na bimisi oui porte koti biso na difuni to kanisa ki ke poto ne fe poto paradis mais lelo moto ya poto e koti biso ba siko soki au milieu la kite, au komindoki. Nenyo le haut era awa na poto soko salaka. Ah franchement salaka. Soko salaka. Okoza na tan kutu tia kon ko telema na balabala. Pour soko wuti musala directement pongi faut o se reposer. Na to komba ndoki te. Boza bandoki ya binu moko. Tout ça a besoin pour qu'on a besoin qu'il y ait les bosso. Félix Antoine Tshisekedi, soit on a le mandat moko, soit on a le mandat mibale. Nous avons le cas qu'il y ait mon mais tout le monde, mboka est avancé. Comme ça, on a quoi ya, a eu relève à Kenango. Nde est loko bisou tout le monde. Mboka ko distrait bisou te keba teke Congo. Mboka zange sema, mboka fa. Mboka fa. Bon, on a dit que nous avons un live. Merci. Boutique, madame, peuple congolais, tout le monde a kindo, tout le monde a distraction, tout le monde a haine. Fayoulou, tu es déjà yo. Oza, yo moni yo Fayoulou, oza opposa moko ya haine, déjà la malobana yo. Nenka kolobaka, ba discours ne pola pola wana. Même nga, na soutena Félix Antoine Tshisekedi. Tango banda ki, nga naza réaliste. Opposition fouezala, mais opposition à NT. Opposition fouezala. Pour même nga na kolinga opposition ezala. De façon que mon konza mboka tanga zo sala, soko opposition moko intelligent ezali wana. De façon que bozo yana ba argument, que non, awa tolingi te, awa tolingi zala bo. Oui, c'est ça. Et non, obino bozo sala wana. Ezo la kisa échec ya combat. Ezo la kisa médiocrité ya combat. Kaka ndenge mboke teka maki na kaka ndenge mboke kendaki. No mama dossier ya mwanga chuchu, mwanga chuchu, huru wana. Kongole nyo se tufuwa zala réveillé na conscience. Kongole nyo se tufuwa zala interpellé. Kongole nyo se tu, il faut azala na kati ya makambo ya mwana nchungo, kusoyi mwana nchungo ngoyo. Déjà quand on a biloko babimisi na ndaku na ye congolais jamais na habité congolais ko no maman fallait ma camion sto et s'arrêter to landela na no makambo ya mwana chungulu mwana chororo oyo bujomona one tije parce que biso na Congo nan to joa guerre na kata capitale te moko to joa guerre ndenge nani Brazzaville ba joa guerre na kata capitale o ma va mo to mo te pumbwe. Et que côté kuna na bande R wana ma conscience na monsieur et que zone en place pour toujours mon Congo na o ezali le pays est un pays parmi té mais pays le plus riche du monde Congo tout ça parmi té mais tout ça le plus riche du monde o ezali intérêt ya batunyo surtout. Monde le pon intérêt mboka na mine ko comme ma douce étaliété mais biso na Congo wana lokwa na to moni ma kamwana ni sotute ya wana Congo to zakara na ma musique to zakara na ba réseaux sociaux ko seka ko donc ma kambo zanga tina mais mukoto ko mona ma kambo e salama na Brazzaville muto amuke kata de pumbwe ke liboko amuto vani vana muto bwe obele kati muto liboko e kenango na banje mukolo wana conscience na biso kozonga to linga so ba blague te parce que tout ba valeur na biso to pe valeur a Congo te mukoto re ba valeur a Congo na banje donc muto mo kuto ke pete ka banola taka o kasa bo se maleka ki buto banola ndango te to landa pa ma kambo a Congo na ndenga solo. Tola nebe makambo a Congo na ndenga solo. Po bozo kanisa ke oye komi pa ba voisin pa na biso ko komate. Bozo kanisa.
nyoso tu wana nzamba kitaka miséricordieux na biso pa na biso ba boma président en fonction na Congo wana mais ma wanza be kitaka ka te bozo kan sa ke biso donc na na monde Congo ka ndem te zali donc nzamba kota la pe côté msusu te donc afata la ka Congo mukolo guerre ya solo sur le quoi pa na capitaine na banda bato ba sotra ba mbanga awa 8 millions de fiant oui ba lo bango susu te po ba famille na bango baza pe na Congo wana bon le bango sous soutien bon le bango sous soutien ba stratégie au Félix Antoine Tshisekedi dans ça là ba dénonciation au Félix Antoine Tshisekedi dans ça là Kabila Hippolyte Kanambe soit des azaki soda toyoka ya lobango te toyoka ya lobango te mais Félix Antoine Tshisekedi civil yeo aye ko tenir bango tête azoloba même na ba mindele na ba nani alobi sa cause nani Macron linga meka Félix azomise na place na ye ba pays nyoso tout ya Afrique bazo félicité bazo loba mais biso na mboka na biso mutazo loba zate bande de sorciers bande de démons bande de hypocrites bande qui bino kanti bokanti bokanti ni a bo beti kresha bo sembi faulu azu bokondi donc fallu ajouter beaucoup de bino dans la minute oh yoko bino bato bobeti kresa bosse beaucoup de ba ministre na minute so na ebe ba kombo na bino na ngana bato benga bino ba ministre ki ngande vous rêvez hein vous rêvez robina oya ata mtasa bima na réseaux sociaux mais bozo singa sur na réseaux sociaux pour na kolobela makama mboka et puis to kozonga to bandu lobela biso ba combattant na ba combattante ya solo solo to bando lobela po to zana posa même muto azana bokonzi na minute asa na biso makambo asa na biso makambo Félix ndenge za wana aye mission na Congo nzamba te wana mission afongola biso misu ba to te ba ekoute te ke jila alingete azalaka to yeba kate to yeba jila alingete kaka na période de Félix Antoine Tshisekedi njoka ndeza langa una tuba bi ezala banda kala ba kongole ba omoni kindo kya mukolo iko msa mtu kizengi bino batatana nusu buso koma na ba kindo kya kimukolo sito na poto awa to merci to tika malam naza aminga olobate po za deja butu eza butu na ko deranger bana te mais lobby, non lobby. Merci beaucoup, Pepe Congolais. Boutique à mal.